Moi, c'est Maurice Premier, votre journaliste de la diaspora congolaise et le porte-parole de la diaspora congolaise ici en Norvège. Ce qui bomoni ngai na ye lisusu te toyaka toujours na ba université populaire nde toyaka na ba message lelo oyo boyebi ke diaspora mobimba partout bazali diaspora congolaise parce bazali ba telemi pour na événement il y a le 16 février 2012 événement moko munene ba telemi marche ya kafu kafu pour na lit na biso yangwana Norvège etikali simate Norvège peut être télémi. Même si tu as un message un peu en retard, mais bis de te communiquer qui pour être à solo jour où on a les 16 na Oslo et que la marche que les marche au total au sala na mois de décembre. Alors on a eu un message pour nous connaître sabino que peuple congolais téléma. Téléma tango ekoki. Lit oyo tozo komene eza lit moko loyal pour na mabele ya Congo. Bino moko bozo mona ndenge mboka ezo tambola. Bino moko bozo mona ndenge bato baza kufa. Bino bozo mona ndenge souffrance l'équipe peuple. Yango na ye en tant que votre porte-parole pour na koyebisa bino ke marche ezali. Ba oyo bakanisaki ke marche ekosalema te ba yeba kite. Marche ezali. Yo oza na Trondheim. Yo oza na Tromsø. Yo oza na Oslo. Ozana Olesun, ozana Bergen. Yo ozana Chine na Rendal, we baki marche ezali. Marche tozo salango poto ki na violence te ko beta te. Eza marche tozo sala pona ko lakisa na mokelike. Trop c'est trop to lingi mabele ya Congo zongela biso. Nzambe déjà ici à sala pe azali ko sala pona biso. Et alobi na biso kaka to ya to sala acte poto récupérer mabele. Polika mabele eza makila oyo sanango. Makila oyo ngana sanango eza makila ya Congo. Nzambe asala nga norvégien te. Nzambe asala yo norvégien te be français te. Nzambe asali yo congolais. Ayebi pourquoi asali yo congolais. Ayebi pona nini est-ce que yo kokisaka devoir na yo ya kozala congolais? Est-ce que oyebi que oza très important na valeur ndengo oza wana? Alors tant ekoki passe le kaki mais yeba ke ata butu eza ndenge nini mo etanaka. Message na biso toye nango papa, maman, yo nan etali ekolote lamuka le 16 Oslo ekozala debout. Norvège ko téléma les 16 bandeko babengi bino. Alors sans plus tarder nous avons pesa message en direct partout en Norvège bokoyoka ba organisateur bazali mikanda ezwami autorisation pour na kosala marche ya le 16 boyoki bozo mona baninga ya France bozo mona baninga ya Belgique bozo mona baninga ya Corée du Sud bozo mona baninga ya Australie ya Canada ya Angleterre partout bazali botelema bandeko botelema. Moi c'est votre porte-parole Maurice Premier le journaliste de Scandinavie na bengi sibino boya bandeko ba bengi sibino boya bakulutu ba bengi sibino boya bakulutu boya ebele ndenge boya ki liboso koleka lisusu boya poto marché to lakisa ke to lingi vraiment état de droit pour bisoma tozo vivre état de droit. Pourquoi pas bandeko na biso ba bénéficier nango yango na bengi sibino ezali kambu ya ba ekolote mais ezali kambu ya mabele bandeko na ngai. Pona marche oyo na lingi ko pesa conseil etumba oyo tozali ko bunda eza etumba moko loyal pesa sérieux ba professeur de ya université ba docteur bandeko ndenge na ndenge ba joindre combat oyo ba joindre mouvement oyo po ekomi sérieux ba monike makambo eza sérieux yangona tolingi ko tia sérieux na makambo tozo sala na ko lancer message le 16 bana Oslo toko marcher na koloba pe na profiter koloba na ba ndeko na biso ya diaspora o baza tête d'affiche ya combat oyo tozo makambo au sérieux tolingi ko tia discipline atana tango ya guerre ezaka toujours na discipline po bato ba lekisa te mais est na comment na biso discipline ezali. Est-ce que kofinga mutu nde ko libérer Congo to lingi kolongola ba insanité na combat oyo to boyi ba insanité na combat oyo et to lingi kolongola ba théâtre na combat oyo
combat oyo eza combat moko loyal pe mokili eza koyoka biso mais soki toye na babétise soki yo omoni ke oyaka kolekisa aire na yo ya kobina omona yango festival eza festival te eza lutte ndeko na ngai eza lutte sérieusement lutte makila bato bazokufa eza lokola ngai na yo tozwa ngo au sérieux toye kofinga bato te bamama na bango babétise parce que télévision eza mokili mo bezolanda yo peut-être mwana na yo akolanda yango malobozo yoka combat na biso eza loyal yango na toni ko créer vraiment discipline na kati ya combat oyo soki yo zaka kuluna to boyi oya ko bebisela biso bitumba la biso parce que to komi ja pembeni ya victoire botika ko finga bandeko na ngai to tika ko loba n'importe quoi tout landa combat objectif ezali nini nani aza ennemi na biso eloko ni to lingi photo yeba yango na bengi sibino bandeko ya diaspora ya Norvège boya ebele ya alors sans peut-être zanga mon côté bakulu tunde basi makambo oyo alors papa Tito azala kati na biso asimi makambo oyo tozwi déjà autorisation pour na marche à les 16 tozali na kulut na biso lokola Léonard Mpoyi tozali na kulut na biso lokola Ginke tozali na kulut na biso lokola ba Richard tozali na kulut na biso lokola ba Papa Guy tozali na bakulutu ebele oyo basimi makambo bakoya ebele babenginga na nord babenginga na sud babenginga na ouest bana Oslo bana Olesun bakoya alors atako ndeko na biso Alex Binko aza éprouvé aza matanga mes condoléances ndeko akoya pe a promettre malgré na bakundi ndeko na été akoya po na Congo yango na beleli lolaka boya ebele boya poto sikola mboka na biso to créer état de droit pour être Congo et bénéficier na mutu nyonso sans plus tarder boka message ya appel ya bandeko nyonso ya diaspora bakulu to babengisi bino to landa alors tozo benga directement. Yo, est-ce que wana nazali ko benga kulutu Tito? Effectivement, alors papa Tito, vraiment les 16 mukili mombeze a ko bouger. Bana ya Suède, oh ka Suède, Scandinavie, Suède bakenda sango. Babosa ni ke Norvège pe tellement Norvège c'est tellement ici makamuna maboko avec Maurice Premier. Siko yo papa Tito le doyen ya ba congolais awa yo mtozali na kati ya organisation na ba kulutu nyonso tu ya ba congolais ba na kati na Norvège message nini yo za nango pona les 16 baninga si ba telemaki kala mais biso tozaki na préparation pesa lolaka bayoka yo po ete bayoka ya solo ke Norvège ya côté lema les 16 papa mwana bakolamuka pesa biso message ozali en direct ya Congo mikili site oyo et sali ke ba congolais ba se retrouver dans le monde entier site oyo eza lokola télévision ata tozo ko accompagner ngo biso tozana na kati ya diaspora pesa biso message bayoka yo. Merci Mengi, monsieur le journaliste Maurice. En tout cas, aux Makasi. Alors, ce que je veux dire, c'est que la que biso bana ya Norvège, la diaspora norvégienne, la diaspora congolaise en Norvège, balali pongite parce que nous allons na méga marche pour soutenir bande na biso au bazala Kinshasa. Nous allons respecter mbela ya chrétien ya Cardinal Mosengo ndenge asengi. Alors tout ça constant ça énergie na biso nyonso pour que monde global que ce qui se passe à Kinshasa, tous allons en commun encore na bango, c'est un demi en côté. Tout ça qu'on a qui ça, na ba force étrangère quoi ils allaient en Norvège, bah que na Norvège, ba Congolais pas aller awa, ba aller aussi porter nous na Congo terre, parce que Norvège ils allaient pour participer à kasi na ko aider Congo. Alors mbongo oyo za ko aider Congo, ils allaient mbongo ya taxe pour la population norvégienne à sa confuta. Et puis nous, les Congolais, la diaspora congolaise habitant en Norvège, vous avez le privilège sur les Norvégiens, vous allez foutre les mêmes taxes que les Norvégiens. Alors, taxes, vous allez foutre en haut, ce n'est pas pour aller appliquer la dictature au Congo, mais plutôt pour aller mettre la démocratie pour que les Congolais basent la malame. Alors, il y a un moment, tout comme le Parlement norvégien, et puis tout autant de la possibilité que non, il faut pas la population, tout ça pour l'Inga. Parce que nous voulons assez que
justice ezonga na Congo tokoma na gouvernement responsable tel que prévu par notre constitution, tel que notre peuple a réalisé par l'élection électorale depuis novembre. C'est ainsi que nous devons soutenir l'effort catholique Basengi, parce que nous sommes des Congolais, nous sommes des responsables congolais, et souligner que nous avons un gouvernement responsable au Congo. Tokotia numéro, bakobenga, po ba ya ebele, koleka o ba yaki liboso. Eza na nord, na sud, faut ba ya, olobini li pona ba pasteur, po ba pasteur, bazo participer de l'autre moroté, et pourtant que tous ba pasteur ebele awa. Au petit message nin. Na lingi ba congolais nyoso, mutoso la lingi ba congolais. Parce que dans le nationalisme et le patriotisme, tous les Congolais, au Bazaliko, en Norvège, ils sont bien venus. Bengani, concept de Bango, ils sont obligés de pour la Kisake, non, Bazaliko Congolais. Et puis, les amis des Congolais, nous avons des amis qui sont ici. Au Bazako, mon ami de Congolais va souffrir. Bazako dit un hôtel. Et aussi, ils vont venir parce qu'il faut soutenir son effort tout le monde. Alors, moi, à Congo, ça, c'est nous allés. Senga congé mon coroya jeudi. Nous avons un soir, par contre, c'est un congé après-midi. Nous avons un sikra, nous avons un sikra coréen, nous avons un congé pour la Bahia. On va donner le sikra pour la terre. Ce qui a bien dit ce message, alors, vraiment, message na yo. Papa Tito, yom to simbi organisation oyo, na ba kulutu nyonso tout simana yo ensemble parce que oyo et la kisite ke tozana chef, oui papa Tito muta simbi boye, yende mutazo ko chef ya ba congolais par son amour, engagement na ye. Makambo nyonso se zwami boya ebele. Papa Tito, message na opesa biso na lié tokokuta na ndenge nini et puis itinéraire eza ndenge nini. Bakonfere nyonso bayebake itinéraire ezali ndenge ezalaki mbala ya liboso tokutana biso nyonso na oslo S na trafikantene kasi okutanaki liboso epuis tokokende ti na Sourtinière après Sourtinière tokokenda ti na département ministère affaires étrangères alors toujours biso nyonso epuis basoyele bien veni baya mingi bakalifo esalami makamasi ozali prêt comité des organisations ezali alors tout ce que nous avons fait, c'est que nous avons fait congolais. Pour lui, nous sommes fiers. Na état de droit et Salema. Merci Mingi. Alors, on se biso, contact na biso, ils ont un numéro na petit écran au Bozolanda, et puis, bon contacter, bon benga ebele, bakaliko se salemi, biloko tu salemi après, bon ya ebele pour na kolaksa mokilike, congolais, et si à la mouki, congolais, azasus congolais à l'obité. Alors, merci pour la lolaka utiko beta. Rendez-vous ezali bemoko le 16 na Oslo na 12h tokutani na trafikante. Wana message na yo lolaka utiko beta et utiko koma. Merci mingi. Merci utiko landa kulutu na biso papa na biso bondo Tito o auto pesa lolaka pona ko bengisa ba oyo nyonso ba bengami ba congolais yoza congolais na kati ya Norvège lolaka e besami le 16 na 12h jeudi na Oslo Est tokutana pona marche oyo mokili mbeko sala na air moko toko sala marche oyo biso nyonso na mokili mobimba place ba diaspora congolaise bazali ezala bana ya Suède na pesi bino mbote bino ndo la kisi Scandinavie nzela mais boye ba ke Congo ya diaspora ya biso awa na Norvège ici ba telema à travers Maurice Premier votre humble serviteur porte-parole de la diaspora congolaise de Scandinavie responsable ya média na kati Scandinavie et puis na kati na Norvège. Votre journaliste est là, Maurice Premier, pour un message au Boutozwa. Sans plus tarder, tu as quatre émissions, bien tu as quatre messages au sans pour autant remercier le serviteur Maurice Premier. Rendez-vous le 16. Le 16 na 12h. Le 16 na 12h na Oslo Est, Boya et Belé, Moundeko Betama,
tokotambo la direction Sturtinger message ezali et stozu autorisation bobanga te boya ebele. Merci mingi ba oyo bazwi occasion kolanda biso na direct ya Congo mikili to remercier bino. Alors bolala malamu et puis boza na kimia po elonga epesa biso to sengi discipline to boyi théâtre na kati ya combat oyo to boyi théâtre na kati na litre to ça les ali loyal. Alors pour ta ko convaincre sur bateau bazana ko ya ko lala o baza pongi po balamuka fo ba mona sérieux na kati na biso. Alors wana to boyi ba injire parce que injire ko libérer Congo te ko finga ko libérer Congo te. Alors les ali bas insanité to pona république oyo za ko ya état de droit biloko no to combattre yango avec énergie. Donc Maurice Premier, donc université populaire, oyo na université, éducation populaire pour na bandeko nyonso pour baeba ko changer parce que changement de mentalité wanande ezali devoir nangai Maurice Premier auprès ya communauté congolaise mobimba. Merci au bazu chance. Alors bolala malamu et puis boza na kimia po elonga epesa biso to sengi discipline to boyi théâtre na kati ya combat oyo to boyi théâtre na kati na litre to ça les ali loyal. Alors pour ta ko convaincre sur bateau bazana ko ya ko lala o baza pongi po balamuka fo ba mona sérieux na kati na biso. Alors wana to boyi ba injire parce que injire ko libérer Congo te ko finga ko libérer Congo te. Alors les ali bas insanité to pona république oyo za ko ya état de droit biloko no to combattre yango avec énergie. Donc Maurice Premier, donc université populaire oyo tokoya na université éducation populaire pour na bandeko nyonso pour baeba ko changer parce que changement de mentalité wanande ezali devoir nangai Maurice Premier auprès ya communauté congolaise mobimba. Merci au bazu chance Kolanda bo communiquer na baninga na ba Facebook na nini tokuta na le 16 biso nyonso to na tondi an Kibamba oya zu caméra la maboko pe na remercier les sous-sondés qu'on a biso Alex Bikwa oya za éprouvé courage pour promettre koya pe to bosanité Emmanuel Bosongo oya simbi et que communication zala pe transport mutuke vandela pour na Maurice Premier ba ko se déplacer. Merci mingi ba o balandinga maboko 5 yangoyo ingeta